Nabi tout se siba. Oto salaka. Futa maka anasi. Oui. Oto salaka. Donc, à ce qui arrive, à ce qui arrive, on a pas la mouna moko ana. Mais, yon mouta li bousso bane gosse la Bible al de live. Et ça qui yon mouta li bousso. Vous allez là, vous allez Bibi, on a un film à télé, on a la carte analyse, on a un event, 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 on a Bibi, je vais vous battre là, on pèse le nom au sousou. Bavo bazo finga, bat finga la bango, nzambazo mouna. Nzambasa la ka, afek la ka na bato ba imidiaka. Denza baosa, ali la bango. Naina lo balamu, moi si ou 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 ya nani, Amida. Amida, yosa jeni fini. Nanou bozite, oza la ka na mouna mouna yu kaka ou kana ka suke. Arisa, nous sommes qui arrivent là. On l'a pas la moune à mon corps. Mais, yon mouta li bousso bane gosse la Bible al de live. Et ça qui yon mouta li bousso. Vous salez là, vous avez Bibi, on a un film à télé, on a la carte analyse, on a un event, on a un event. On sait qui va dans la live, on va se finir. Maman, tout c'est si bas. On a un salaka. Pardon? Et foutez-moi. Maman Robini dit. La vie tout c'est si bas. Quand on s'en a là, il faut ta maca à la si. Oui. Quand on s'en a là. Donc, j'aime appeler sa bibi ma tasse. Bibi, je vous dis que vous êtes beau. Moi, je suis beau. Ta matrice, c'est comme on a déjà mon moto. Moi, on a déjà couffé. Rapide, nous avons sous. Vraiment, rapidité. Vraiment. Pensez à l'appeler sa bibi. Pour vous, mais la thé. Voilà, balanda cœur sensible. Maman Nabiso Alobi, tout est si bas. Tout est si bas. Et pas ya mida. Mido yo ki balobelio. Na ebite sokeza ki ngwakae. Sokeza ki songe. Sokeza ki manyangae. Sokeza ki topoke. Maman Lobi, tout est si bas. Tout est si bas. Maman, yo penza banda au botama. Kombo nana no yo kangote. Bayembango atana nzembo. Tout se paye ici bas, oh maman. Tout se paye ici bas. Yo Lobi. Tout est si bas. Maman. Oye pour finga batu. Tango yo lo binde wano, ta kita ba commentaire te. Batu ba se ki ba kangami pema. Tout est si bas. Maman, où tu es? Où tu es?
Ndeza bwe marche zo salama na France, Belgique. Mwandambu ya Suisse balo ba français. Bazo kata dictionnaire wana. Tu esiba. Me yukande wozo pialu la munoko. Hey. Na comprendre. Yango réseaux sociaux baby. Yango penza réseaux sociaux baby. Tu esiba. Hey. Kole Yesu yaka. Oyo kofinga mida. Olobi yende mutabanda kyango mida tu esiba. Ilongwe tu sepe isiba. Yo komisango tu esiba. Kolo. O munoko nini nzambe? Eske munoko ona tu de babeli zalaka? Tu esiba. Yesu. Ba mama o bangoye o ba baby si komyote. Ba tambula kana ba. Ba tambula kana ba miso pona ko loba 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 ba maîtrise makambo ba loba te. Azoye ba te a eloko a ko prononsa ndenge nini. Ba tunyo pe deux fois ozongeli kaka tu esiba. Mama. Banda yo botama na ajo yo. Nano yo kangote. Muta ebi soke. Tu. Yo yo ebi kaka tu esiba. Hmm? Ba yemba ngwata na nzembo. Tu ese esiba o mama. Ah. Yo sko sali dictionnaire na yo. Olobi tu yo te lobi lango tu esiba nazo ebate bande langi ofuto luka ngona Congo peut-être baba kisi poto za na ba langi ebele na histoire na Congo na eba ka ba nombre ba ipsa na histoire na géographie ya Congo na histoire mesko na bosana siko langi ofuto to bakisango ya tu esiba. Batuni ope ha, ozongele lisusu. Mida fo ayebaka, tuye siba. Ege futa manio swana se. Mama, po ya poto utekwe. Hmm? Tango benga naba life wana. Soki oyebi noko prononse francete. Yolo bakaka mida, Bibe loba, nyonso oto salaka, efuta milaka biso kaka awawa. Batu ba komprendre yo. Me yo kiko loko ta fransa ba te fay nango. Ba mindele kuna ba fransi ba wasa la marche. Nenge yo bebi silangi na bango. Tuwe siba. Tuwe siba. Ba wasa la marche. Loba na lingala point bar. Na comprendre les abino ba mamo ba to ba bebi sur réseaux sociaux. O pina nga na lukaka. Hmm? Mususu kuna chroniqueuse, eh? Chroniqueuse alobi bibi aboti mwana beba na batie na train ti aye Belgique pa ya Karine. O kindokite. Wana chroniqueuse mupala nga sisango. Ba mama ne pe bazo landa ye. Eh, hey, mwete. Eh, hey, baza mi yibit. Yango nazo ye bate mi tu ya bata poto. Wana mama mubimba wana. Mankoko ya kronikezi. Mama mukolu webola na banzoto wana te. Banzoto pende se ningani ye. Bino siku boka nzane wumu na banzotu wanangana aleki na ye. Mukolo. Alobi mwana ya bibi kapinga kufite.
Bâtir un train, bah coopérer avec Karine, bah yena été na Belgique. Wana ba mama ya mutindo abui, ya ba tu esiba, ba vandi pe ba fongoli makutu. Bazo yoka ba koneri ya ba live ya modela ndengwana. Bazo yoka ba blabla ya ba koneri ya ba live ya ndengwana ya bizengi. Wani za ba live ya bizengi? Ba bosa ni ke a eza Europe. Ba bosa ni ke a eza Europe. Habike bibi ya yaki. Ba kopera somba mwana wana. Esalama wapi. Ata na Kongo kuna bako kanga binu na bien. Hmm? Ye bibi ya yuko buwaka ngunda sikoi. Karina buwaka ngunda kala. Oyo kuna na France, oyo kuna na Belgique. Ata boza mboka moko. Tango bibi ya zo kende kontrol. Basi bazwa ki makambu na ye tu. Me koma ko kamata bebe wana ya un jour batye na train. Aye tipa Karine, Karine azuye. Poko mona niveau ya bizengi sien na kati ya communauté. Franchement. Tozo luka communauté bebindeni. Bazo ba sien na bizengi sien. E belé na kati ya communauté. Ba kronikezi oyo fuma ba nyata même pas na bande l'école. Ba ye na réseaux sociaux. Ozo mouna kronikez ko. Kronikez azo sa l'émission. Me bali bonne bazo kota ba komi koutu kota li sa ete. Elendo salamate za pratikman impossible. Bibia bota mwana ba tse na tran ke kuna pa Karim. Kontrole za la makas. Bibi pa uto ya siko. Karim a ya kala koma bebe wana. Don eza penza pratikman impossible. Puisque bibi a kenda consultation na ba docteur ba nini bebango pe ya sika boye Karine ba kutuna ya zuli wapi wana kronikezi ya kizengi azo sala analyse bali bone bazo tali seke makambo zo lo bezana nzela te mama siku boya ka penze pa ba kizengi ndengo na bozo yo ka pe makambo zo lo ba mama poto botonda bwanya. Ba mama poto na pesa ka respect. Bino wana kaka kwatu. Pemene ba kronikeza ba kizengisien. Ba eloko ni ba kolakisa bino ata implis. Na vina bino. Ba mwana ba komi kolakisa bino biloko ya bololo. Oyo ngana na sina lakisa. Ba donka akana ba shena batu. So ba mwoni histoire ya Karine zatali ba donke. Nga muna yela bine loko wana ya. Eza aloko la saladi ya bolulu wana. Hmm? Adonka muna shen nga. Baki wo chango kuna pana bango bako mulakisa. Botiki masula Karine. Baki zengisye. Antuka mama oyo ya tu esiba. Alubi tu esiba. Mamu pesi nga mawa po modeli ba sekelo na ba komantere. Na modeli kronikera ra sekeli yo. Ani na rezo seka yo. Po abandeli. Ah, mama, olobi nini? Yo pe kuna. Kasi na lobi ye midat. Tu esiba. Mama. Mbadi. Na kei. Nde kosuke zambali boso sabone pa ya kere sensible. Oko sepe la. Ato paso la kanteke. Merci beaucoup, bye.